Kabila na Tshangu eza assuré na peuple yango moko. Bana Tshangu bazweli ye charge. Ceinture liboso ya jeep yango oyo. Ceinture liboso ya jeep. Merci na bino bato bozwi libaku ya kolanda biso na ezwi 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 na molongo mobimba ezwi ezwi endimami partout dans le monde ezwi ezwi ezali bongo branche moko totya na océan du Congo esika oyo tobetaka litono mpenza esika oyo tongangaka esika oyo toyaka bakongomani esika oyo toyali kosala mosala ya koko na biso lelaboure oyo alobi na biso beshe fuye ne laisse ni place que la mer passe esika oyo tozali bongo kotya litono na nzete mpo ete tobenga yango malamu esika oyo tozali kosala éveil patriotique esika oyo tozali bongo kolongola peuple congolais na bolema mpe kotalisa na peuple congolais akata ntina ya likambo na ye esika oyo tosalaka mosala ya Jean Baptiste mpe esika oyo tozali bongo basinzili ya kobelaka ntango nyonso ete congolais ntango ebelemi olata bongo molato mo etumba mpo ete olongwa na liloto mpe osomba bonkonde na yo mpe obundela ekolo ya Congo esika oyo tozali ferme fidèle kozela lisekwa ya République démocratique du Congo lokola ba Habacuc. Bandeko na ngai vraiment ba abonné ya Océan du Congo na chaîne na bino ya Libération oyo bopesi biso espace na ezwi ezwi matondo makomela bino banso ba fidèle abonné na biso pe bo continuer ko s'abonner massivement na chaîne na bino ya Libération bokozalaka bongo desi te pe merci na bino banso bozwaka libaku ya kolanda émission ko like ba suggestion ba commentaire pe ba j'aime tika Nzambe ya lola apambola bino de Bruno na biso na Autriche Que Dieu vous benisse. Papa na nga G3 na Australie na mboka Désiré Botuna na maman Elisabeth Botuna le number one ya Océan de la presse congolaise wana bongo ezali mwana oyo ya mbotama tika Nzambe ya lola apambola yo abakisela yo lisusu mayele na boyebi pe bolingo bwa bato bobomesano po ete makambo mazala malamu mpe kobosanaka te kosungaka ekolo wa yo bengela biso papa Michael na mwa lombango mpo ete tozali mpenza na posa mpo makambo mazali bongo mai ke mayike oyo esengeli tosala vraiment bandeko na biso bobenga papa Michael bobomesano na mwa cuisine interne na biso ndenge bolobaka lokota ya lifalanse bamama missionnaire boni bino nayebi ete kimia yali makambo yali ebele mwa bamaladi bakufa ekotaki kasi nzambe asembola loboko na ye wana bamama na ngai na plus 32 basi ya nguya basi ya makasi basi oyo bali bongo na mission ya kosikola ekolo Congo mama Odette Nzambe abatela tobengana po tosolola vraiment ekozala bongo malamu ndeko oyo obengaki biso na plus 1 tosololaki na yo totindaki ba coordonnées tokozela bino po ete tokende ko embaumer papa na biso libota esi ebengi ngai vraiment esengeli tosola mwa papa Michael na lokuko mpo toyeba nini tokosala to charge vraiment mama te mpo ete jolie kuna na mama na Suisse mama vraiment santé ali malamu te kasi bolingo ya bana nde omoni akosala donc nzambe abatela bango mama dolo boni bino bo bouge bouge mpo ete tozali na mposa na bino mama celestine na flansa mama celestine lokalemela ndeko na nga mpo tosololaki na yo vraiment nzambe abondisa motema soki ezali nayebi ke bokosunga mama pasteur mama jovi en tout cas merci na Daniel Ngenda wana ba oyo ya biso bino pe bato tokoki kobengana na bino en tout cas boyebana kosunga biso papa mosusu pe abenga biso na Etats-Unis totie ba coordonnées mais on dirait tobungani obengaka okoki kobenga po ete nga numero na komona lisusu te po ete toyebana kosolola papa Alfred na mama Clarisse na biso na mboka ya lipasa na nga ino ya CNT live vraiment Nzambe abondisa bino bozwi ba makama tellement ebele ba problème makasi ezali kasi soki Nzambe asembo loboko nayebi ke bino bozangaka penza kosunga te ba oyo ya biso yanga mokonzi na Angleterre equipe epola te okokomela nga mwa ntango ekoki kozwa ba biso na yo te kasi lelo nabanzi tobenga na bobomesano bozali tellement ebele ba oyo bozobenga mama océan mama océan mama océan mais to concrétiser toyebi ke pasi ezali le number one joyeux anniversaire nayebi kokobenga papa Michael mpe tokobenga no na mwa ntango tosala ndenge toyokanaki vraiment bandeko na nga pasi mpe mawa na République démocratique du Congo ekolo wa biso ezali bongo na occupation ekolo wa biso ba criminels bato mabe bakoti na ekolo wa biso mpona kokabola biso mpe kobebisa nabandaka koyebisa bino makambo owuta kala atako bokoboya kasi lelo nayebi bokobeta ntembe te mpo bokoloba ete nzambe azali komimonisa na ngambo na nga lasha bien na plus 49 na mboka ya Kilame bokila lokondo efa mpekato Dieu nde talotaki etumba bandeko na ngai nayebisaka bino ke Kabila alobaki akoboma Felix na mandoki te akoboma Felix na mibeko. Cela veut dire akosalisa ye mobunga oyo Felix akokoka Kabila te. Bato balobi te Felix akotourne ye, Felix akosala boye, tosali mwa ba debat et lelo nabanzi ete mama Ajawa asalama likomi na ba musulman na ngai carême malamu biso tozali bobele na kati mpo na kosambela Nzambe Tata tomoni ete maloba ya Nzambe moto akobetela yango ntembe te. Bandeko na ngai lelo oyo pasi pe mawa. Bakowangela ekolo Congo toyebisi bino bato na biso ya mayele lokola bazalaka te bato oyo batalaka likambo ya liboye soki olobi ne nzela lokola ya moni mayele biso mpe tolobaka na bango oleki wania yo olake kasi lilako na bango eye kozwa eloko te nde bakoboya koyoka mpo ete balanda chaîne ya liberation mana na ngai na kunjala na ngai na Etats-Unis d'Amerique mpo ete Bavanda bayoka ocean mpe malako ma ocean makota bango mpo ete toyebana kolonga na Republique democratique du Congo. Jolie Nkane Konto, pesela nga mama mbote mpe na bandeko mosusu. Bandeko na nga, Kabila atangaki peuple congolais la ta ya Mobutu. Alobi Zaïre de Mobutu, moto asakanaki nango te. Zaïre ya Mobutu ezalaki otie Mobutu atie. Olobi Mobutu a repousse. O refoule congolais na 6 heures du matin. Soki Mobutu alalaki tango Mobutu akolamuka ye pa refoule ba oyo ya yo. Mobutu akota na Rwanda. Mobutu asala oyo mobali asalaka. Mais ba Kabila bamoni lolenge kani congolais asumbeli Mobutu amoni ata bolamu te. Ingratitude ya congolais. Bozangi mayele. Balobaka ata topesa mwa demona na biso chance na force ya kosambela demona kosenza. Mais tobengani Mobutu lokola nyama. Tofinga ye pe tokomela ye makambo bakomelaka bato na banzela baoyo basana bayebi na ba ecole mafinga oyo bafingaka bato bakomi na mbuma liboto bakomi na mbuma savoka. Mais lelo tango Kabila ye alobi na meme methode Bolole ya congolais akosalela nga yango. Ndeko soki bayebi yo oza bolole ya modèle oyo il faut lela eh. Soki paya bayebi yo mutu na lolenge ya kozala moto nyama na lolenge oyo congolais azali il faut tolela toloba ete toali bakufi. Kabila atangi congolais alobi nakopesa bokonzi oyo epai ya moto na bolema Felix mpo ntango nayo kopesa bokonzi ngai nakobundisa ye tokokoinse ye ndenge bolobaka lokota ya lifalanse mpo ngai nali na bato na mayele inso nakomisi bango babolole bafukamelaka nga batelemelaka nga baleshaka nga basalelaka nga lembo lembo basalelaka nga nyonso ngai nalukaka na kati na bango alors bango nde bato bakobebisa ekolo ya bango tala ndenge batangi congolais mpo kolobela nga lopoto olobela nga ke yo ali moto na mayele oli moto na bolema lopoto ya kala lopoto ya lelo te lopoto na kongo yali na ntina te tokotangisa bana na biso lokota oyo ya mboka na biso mwana ifo ayeba koloba kikongo ifo ayeba koloba chiluba ifo ayeba koloba lingala ifo ayeba lomongo ifo ayeba monoko na ye ya mboka tolobaka swahili lokola mobutu azwaka yango na kanza eza langue internationale swahili yaka langue nationale te parmi les quatre langues na biso swahili ekokaki kokota te mais lokola mobutu ayaki kanza alobi bino bokoloba yango te nga mpe funa yekola bino mais tala congolais ya lelo bakomi kotanga ye na esika ya tanga moto alanda simbisa ya mobutu jendeta lotaki etumba abi swahili nga mpe nakoloba yango lekola ale boloba yango Po biso na bango tobombana likambo te. Mais lelo bango basakani na peuple congolais. Batieli yo bolema, bolema enyoku ye mpo na profitable na bango, ndenge bolobaka lokota ya lifalanse pe lelo. Bandeko na nga congolais moto nyama moto na bolema oyo afingaki Kabila lobi oyo soki tokobika mpasi oyo meliyo ya lelo yali mpo na ye asakai na biso na ntango na nzela tobambe mabanga na ntango na nzela tumbama moto kasi kabuya l'homme puissant tya te Sécurité Kabila na Tshangu eza assuré na peuple yango moko. Bana Tshangu bazweli ye charge. Ceinture liboso ya jeep yango oyo. Ceinture liboso ya jeep. Babi azongaka lelo, babi lobi ya mosika. Babi papa azongaka lelo. Babi papa azongaka lelo. Papa babi ozongaka lelo. Te esi nabenda ye. Nazwi ba video ebele. congolais batambwisi rais balobi biso tolobi lelo zonga kasi Martin Fayulu Madidi mwana mboka Congo l'homme du peuple tala sikoyo inventaire na yo la Congo ntango bino bokosala bokongotono nalobaki na bino bolobi ekosimba te bantembe bobetaka ya bato na bolema ekosimba te na Congo te Congo nous appartient Congo c'est mon pays Congo c'est notre pays Congo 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 et voilà votre pays président l'homme du peuple wana bozomona sommation ya makambo esalami lobi na capitale lobi Bandeko na nga toti kokosa, to vivre la réalité hein. Dieu ne ment pas. On se manque pas de Dieu, ce que homme aura semé le moissonnera. Nzakomba folange itungia totika kokosa peuple congolais. Bandeko na nga ba congolais ça esalami lobi na République démocratique du Congo précisément na ville province ya Kinshasa na Tshangu mboka ya Fayulu. Kabila defie Fayulu pour dire que c'est moi nga nde nakozonga. Peuple oyo balandi Kabila. Kabila croyait que baye babeta ye basoda na ye bakiti na se, nzoka baye kosalela ye securite. Bayebisi ye biso toye kozongisa yo lelo. Alors peuple wana bato bakosala soulèvement mpo na kobengana Felix mpo bazongisa Kabila. Nayebisaki bino attention. Calcul oyo biso tozoyebisa bino soki boboyi ba congolais bokolela. Tokotika mboka na biso, tokozanga mboka lokola ba indien. Tokozanga mboka lokola port rouge. Parce que posa ya américain, posa ya français ezali ngai nazanga mabele na ngai oyo eza na nkita lelo. Tala lisanga bakosala bato bango bakozwa mpo batinda bango na mboka na ngai na este. Bato wana bali mibali, barefugie wana baa na mboka mosusu te, bazali kopesa Kagame 60 millions de dollars par mois mpo ye akotisa troupe wana apesa bango minyembwe. Aujourd'hui nalakisaka bino kala kala ke minyembwe batia deja drapeau ke minyembwe ekomi pays. Bino bolobi te kosimba te congolais bwabu eloba ba kinois. Congolais belobi congolais amelaka pitolo ekomisi ye biloba aloba. Nzala congolais elo epesa ye makasi epesaki ye biloba aloba o mpake ekami losako nzala luti biloba aloba. Nzala congolais nde biloba aloba. Peuple oyo nakatakata ye makolo to nasala boni esika ya bongo soki nayaki na molotov na bwakela bango mpe bokufa mpo boza inutile. Lelo Kabila ba escorte na peuple. Kabila akotambola peuple elobi tolobi lelo zonga. Nani a maudire Congo soki eza bango te? Kabila ba assassine Mzee Laurent Desire Kabila. Parce que ye azalaki congolais, peu importe na koti ba rwandais, je peche comme Pierre de, de, de nier que je connais Jésus qui est mon maître, mais néanmoins na kati na nga bonzambe ezali, nalobi Seigneur, aie pitié de moi. Car je peche contre toi. Je fais ce qui est mal à tes yeux, afin que je sois juste devant ta face. Petelo. Me bango batikali ba Yudasi. Alobi lokola toza ba Juda, biso gloire oyo tomoni epai ya Nzambe, lokola Petelo ye awanganaki, mazongi, Nzambe ya mawa alobi na ye, ngai nalimbisi. Ale biso tokota ba Yudasi epa na biso gloire wana il faut tosalela yango na lolenge ya mabe. Congolais akobika mabe mpo na Yudasi ya Kabila aye epa Yudasi ya Felix. Lelo Congo etekami. Minyembo eza na drapeau mosusu, histoire ya Minyembo ekufa. Ruberwa ayaki ko jouer cop la ye. Tokei lelo Goma, tokei lelo Manono, tokei lelo Fizi, Nord Kivu, Sud Kivu. Bango balobi ale kotisa bato oyo kuna, zwa misolo biso topesa yo. Yo oza na pouvoir te, mais yo oza pont mpo ba Congolais babangi yo. Congolais nyama moto la bolema. Congolais tala ndenge osili valeur. Congolais tala ndenge okomi moto na pasi ya libela na libela. Mais peuple Congo, soki bo s'abonner na chaîne ya Liberation, bolandi océan de la presse congolaise, laisse-moi vous dire, toko renverser combat. Parce qu'il fallait makambo ezala. Il fallait batu ya boye bazala po to comprendre nini tolingi. L'homme du peuple Martin Fayulu Madidi. Omoni? Omoni moto oyo ozobunda na ye? Sikoyo bokosaka mpo na nini? Nini bolobaka na minoko na bino verite? Boloba verite te. Bitumba na bino ezala ba Rwandais, Kabila ye wana azo defier bino na kati ya mboka na bino. Kabila vous défie. Yo olakisi na Mbandaka plein mais ye alakisi yo na capitale. Akoti Tshangu. Oyo babambaka Felix mabanga mais Tshangu wana oyo bayembelaka yo mais le même Tshangu. Boza entoure na batu mabe oyo bazolakisa bino verite en face te. Bozolinga biso te parce que nous nous parlons de la verite, rien que la verite. Nous avons Christ en nous, c'est l'esperance de la gloire. Peuple congolais, tosala face na realite oyo etelemeli biso. Toluka verite na biso mosika te, verite na biso yango pene pene. Kabila kozonga. Kabila battre campagne. Election ya Kabila yango wana. Il est président hein, jusqu'au preuve du contraire. Peuple congolais bazui ye. Peuple congolais bakenda kozwa Fayulu na Faden te mpo bayebisa ye yaka mais balobi Kabila aujourd'hui boyoki yango ngai na invente eloko te. Attention na bando oyebisa bino eloko tout peut basculer soki to rêver mais ngai nayebi ba congolais conscient baza 7000 hommes Nanu ba bouger te, nanu ba flechir te na lokuta ya ba politiciens, nanu pe ba koti te epai ya balle, nanu pe ba ndimeli traitre ya Felix te non plus Kabila. Bartola nde nga nazo benga sikoyo. Bartola nga nazo luka sikoyo. To attaquer Rwanda. To attaquer bangunya na biso oyo toyebi bango. Mais Po tolonga eloko oyo faut tobeta Kagame. Po tobeta Kagame faut Rwanda elongwa na Congo. Soki to saboter ambassade ya Rwanda nga nazo yebisa bino mais avec politique oyo tozosala na ba ndeko nde tokolonga parce que tala peuple ya bolema tala peuple wana azolia na sani ya moto nyonso. Ndeko na nga keba nzala eleso na sani ya ba voisin te. Ah soki nzala eleso na sani ya ba voisin ndeko okobima te. Omoni ndenge Kabila asali experience oyo ya lobi? Il a compris que le congolais m'appartient. Le Congo c'est mon pays. Sikoyo ngai nayo faut toyebisa Kabila te. Bino kombo moto apesaka bino kombo abimaka. Quel peuple oyo balingaka verite te? Quel peuple oyo bakundaka verite? Baotiela yango mpe tetitesse. Moto apesa bango kombo abima. Mama Sifa aza wapi natuna bino? Boluka mama Sifa apesa biso témoignage. Mama Sifa azalaka wapi? Azonga wapi? Avandaka wapi? Yo somona mwasi Bakokosela mwasi bana mpo na histoire mwasi nde moto akoselaka mobali demi eh, mais mobali ayela bana akoseli mwasi oh, monde à l'envers makambo wana esalamaka na Congo mama Sifa bapesa ye bana oyebi motu na makolo te alors na histoire wana mama Sifa aza wapi Atuna bino motuna te Jeneta alotaki etumba kilame olala bolobaka te lipasa na ngai natuna te mama sifa aza wapi aya ayebisa biso makambo ya bamapaso oyo ya zoe na, na kabila to ya jeannette nana hmm? Peuple congolais soyons sérieux eza mboka na yo ndeko na ngai ngai nayebi moto na nzala efo ayoka kanda ngai nayebi moto na nzala efo atomboka Mais congolais basali ye nioso bakosala ye congolais abimi bolole non il y a quelque chose po bozoyoka chaîne ya libération te merci na mama Fanny na Njili mwana mwasi wana alandaki kaka émission ayebi mama batindeli nga émission na yo na ndeko na nga moko azalaki ngasani natali nalobi oh Mwasi ya boye azalaka te lala posa na mona nakomaki na ndjili merci Fanny abimisi 40 dollars na ye alobi ocean sunga mpo ozala motema kosunga naza na mbongo te 40 dollars na nga ngabi nzambe akozongisa ebele na Kinshasa s'il vous plaît. Na Ndjili, na quartier 2. Abi na okoma. Kaka sa eta mosusu na okende kotala mama Ado. Ou bien kotala ba Debrine. Mais na komi ti na ndako na ye. Abilanga mama Océan. Batindelaki ngai misolo na ndeko na ngai moko na Kingasani. Mais heure na talela bi mwasi abo azalaka. Nayoki pasi. Tala na na obelisa mwana. Mais zwa 40 $ oyo. Ndeko na ngai naleli mpo ngai ah, nabi Seigneur. Abi Nzambe apambola. Mpo na bepe nga bi nga moko na kena natala moto azobeya nga na njili. Kobanga mpe tosoleki soki mpe eza complot tosiyana kaka na bango wana. Mais nakomi namoni jeune sœur. Mafani Nzambe apambola. Abi eh oseya nazwi ngolu namoni yo. Mwasi abo azalaka atali nga abi oh. Alinga pose nga mituna nga bikotuna te. Nzambe ayebi. Apesi 40 $ na ye. Nalobi 40 $ na opa papa papa na nga Michael basalaki lobi toluka moyen sikoyo ya koambome mpo kuna eloko eza te, mais moyen nakoma kuna eyali te. Vinga moko mpe sante nde tokobenga na bandeko ndeni tokosala mpo bambome nano papa wana. C'est comme ça que vie na biso. Mais yango te nde eza faiblesse ya Océan, yango nde force ya Océan, mpo nazomona ke souffrance ekomi ebele, bandeko na ngai bakomi kobunga. Alors sikoyo baza na posa chemin. Chemin nini faut tolakisa bango? Ezali ngai na yo oyo toa conscient, toboma Rwanda na Congo, eloko ya liboso. Mais mpo to atteindre objectif na biso, nini esengeli tosala? Toréanime les insensés oyo toza na bango. Nalakisi bino wana, baolakisa bilongi. Moko kutu namoni ye, mais mpo na na numero ya telefone te. Nalakisi bato ngai bomoni oyo ayaka oseyanga mbongo, oya lisusu. Namoni ye na bamarche na biso tosala, alamuka. Donc eloko nini esalisi peuple oyo nakóma nao na ngambo na bango na réfléchir pourquoi bakepa Kabila? Parce que bamoni ke na ngambo na bango mutu oyo akosala bango violence aza te. Parce que ntango bamama bazolanda Jésus, Jésus atali bango, abi: "Bolela mpo na nga te, bolela mpo na bino." Matikaki bango bongo te. Alobi: "Jean, voici ta mère. Mère, voici ton fils." Cela veut dire il faut léguer bango epa mutu moko mpo mutu wana azala force na bango. Donc babrebis sans berger bakozala dispersé. Yango moni Jésus disait toujours à Pierre: "Pierre, pais mes brebis. Pierre, Pierre, si c'est Pierre, je bâtirai mon église. Pierre, Pierre, Pierre." Yango bato bazobenga président élu l'homme du peuple, parce que baza na ye confiance. Ntango bamoni ke baza abandonné, président élu akobunda nde komba ya libération te, président élu akobunda nde komba ya kokabola gâteau mpo bakende élection. Yango bango sikoyo balobi: "Tozongela raïs, parce que ye aza soldat, ye nde akobenga na Félix, ye nde azonga na ye." Parce que bamoni ke toza na besoin soldat du peuple, un vrai commando, un vrai soldat oyo akolongola Félix, apesa biso ata kimia. Alors lokola epa Martin Fayulu Madidi aza na ye soldat du peuple te, azokende vers baélection, biso tozokufa, tozopola, ye azoloba te. Occupation, azoloba eloko te. Bazoviole, azoloba eloko te. Bazoboma, azoloba eloko te. Minyambo ekei Sud Kivu, Nord Kivu, Goma, Kagame akoti, bazoboma, eloko ezosalama te. Alors tokima vers ndoki ya raïs. Vaut mieux raïs, vaut mieux raïs. Mais nga nalobi, ni raïs, ni Félix, ni les politiciens, c'est nous le peuple congolais. Totelema sikoyo, to intercale vent, parce que bilili ekei. Amérique akokopere na Kabila, ça vendre déjà image oyo balobi les Congolais maintenant pour liwa na bango moko. Décentralisation yango wana, Kabila, tuerie, massacre, division ya Congo, yango wana bacongolais baponi liwa. Mais ngai nabengi bacongolais conscient, faiblesse oyo ezala fort na biso, konéglige yango te, kofinga yango te, mais s'abonner massivement à la chaîne de Libération. Yoka Océan de la presse congolaise. Molobela ye ekolo Congo. Landa oyo azoloba na bino. Eza voix oyo biso tokolonga. Rien n'est perdu. Toko perdre soki totiki Ruberwa a diriger, Moïse Nyarungabo, Biselele, bato oyo bazotiela biso. Soki nde totiki bango bakonza kaka, tala bango nde bakotela Congo, tala ndenge ngano to perdre mboka. Mais ngai nayebisi yo, c'est le temps tolia minu, totelema, totala liboso na biso eloko oyo ezoya mpo to aider ba faible politicien na biso. Mpo tokweya na piège oyo te. Mpo totelema lokola basi mpe mibali ya nguya, esengeli Rwanda elongola kuna. Mais toyokana, tosimbana liboko na liboko, tosangisa mayele mpe boyebi, tozwa Nzambe na biso liboso, tokolonga. Oyo eza ba signe du temps. Election nalobi ekozala te parce que etat d'urgence oyo ezokota ya makasi, moyen bo s'attendre election eza te. Soki tolobi bokela négociation, Ekozala 68 negociation oyo aboutissa te na Congo. Mais peuple congolais conscient oyo biso toza na bino oyo boza na besoin ya liberation, biso tokoki koteleme mpo ete ekolo na biso ezwa bonsomi na awa nde nasilisi. Merci na Kabuya l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci na Judeka adorateur misapi électrique. Merci na Pape Dieu directeur recherche stratégique et Sango Mokonzi. Pareil be miso ba biso. Ba programme Angola no bon dia bo tarde. Bono ete la émission kokomela bino Mamor d'Angola na mokita na Florencia Matondo Mido. Ingeta ingeta la bana mvuluzi to kokutana pona kosangana pona koyeba kosisa likambo oyo pe kolongola ba peuple na biso na bolema kasi ndeko nanga s'abonner, partager, tia commentaire na yo tobengana pona ko soutenir Congo na biso elongwa na mayele mabe oyo oyo baloki basi bakangi yango. Tokoyebisa bino maye mosusu eza komilengele na nkuku, kasi tokoki kolandela yango toyeba soki ezali bongo mpo toya kopomola yango. Kasi na ngolu na Nzambe tokoyeba bosolo, mpe bosolo ekosikola biso. To s'abonner encore une fois. Anita Babey Fokuyo Moto, bakoko ya Lumumba, bana ya Nzezalandu, bana ya Kingotolo, bana ya ba patriage ya Polo ya Okito, botelema. Mama Justine Kasavubu, tobunda etumba ya Congo, ba ndeko ya Parico, tosi totelemaki topupolaki mabele, tosala mosala oyo papa Ngwanda atikelaki biso mpo memoire na ye esekwa na ba Rossy Mukendi. Kasi soki tokoki kowumela na kokanisaka oyo lisolo ekobetama ya malamu te, lobi mboka ekokende, totikali kaka na kokanisa. Kasi soki tolobi totelema lokola bato na mayele mpe bato batondisami na bokasi mpe bolingo ekolo na bango, tala ndenge toko recuperer Congo na ba ndeko na biso oyo basi babungi mpo ba oyo babungi Toko recuperer bango ndenge nini? Na kosala action. Kasi soki tosali ba action te, biso pe tokokota kaka lobi Rais akozonga na Congo et tokozala eloko ya kosala te, Congo ekozala lisusu ya biso te, Congo biteni na biteni ekokende pe ntena ya moke tokotikala na yango, etumba wana ekoya makasi koleka. Lelo soki tobundi te lobi kokanisa te okozua makasi po okozala toujours faible. Lelo zua decision po ete totelema na nkanda makasi po makambo oyo esalama te. Ingeta ingeta. Merci na le number one JKM joyeux anniversaire. Soki Yesu azongi te biso na bino tokutana na mikolo mizali koya. Operation kunda bibembe na biso ezo continuer. Tobengana bongo tosolola. Que Dieu nous benisse. Bye.